Free Palestine. Free Congo. Free Palestine. Both under occupation. Free Palestine. Free Congo. Stop the genocide. Free Palestine. Free Congo. Il a tué notre pays, c'est les Rwandais. Nous sacrifions. Venez voir Kagame assassin au Congo. Toka Leo, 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 Kakamana toka Leo. Nani osua nani? Amolobini pour la marche marche lelo ba bébé bonga donc biso toza to support penza FARDC ya mukwa tombolo fati beton donc tozali la nyonso ezoleka na Congo donc toza na pasi donc ya lelo Cape Town tomé donc tozali tosa marche pour support mboka na biso salut. Pourquoi tu es la main rouge na lolo? Na tia la main rouge pour bébé bonga na balangi na bébé bonga na tokosuka pa na bébé bonga makila kaka donc ba mona biso trop toza sur la concert to boy concert. Moi message pour bandeko tu à Rwanda ba talon bandeko tu ya Goma. Ya Goma bandeko ya Goma en tout cas na osenga sori mingi en tout cas boza passer makambo kobonga mukwa ntombolo poza biso papa la biso tika biso te akosala tout pour qui me kota na mboka en tout cas bozwa kimia biso bandeko na bino surtout biso bandeko na bino na Cape Town taka nde na za donc rouge donc ma beza li boza kimia makambo ebongo.
ya tozotinanga message na Goma kuna keno nzambe na lola apesa bango kimia tozosambela awa biso tozosambela mpona bango et puis tozosambela keno intervention ya nzambe ekende efortifie mpe basoda parce que komba wana sa bozambe te tokolonga te parce que bitumba dala tobundi mais histoire echangeaka te parce que tozobenga mpe intervention ya nzambe ekota na basoda na biso mpo tolonga komba wana nzambe na lola apambola alomona kolobaka na bandeko na biso nyonso bakongole oyo eza komba ya mboka mpona lelo mpona génération future eza na eloko moko te oyo communauté internationale rwanda nanani bakoki koya kosala lelo oyo kopesa bolamu na congo bitumba oyo tozali kobunda contre la communauté intercriminelle boyebi bino moko ke union européenne aza incapable ya kozwa décision ONU aza incapable ya kozwa décision bamboka ebele mpe ya Afrique parce que bakonzi na bango baza na baintere na kati ya Congo alors eza bitumba na biso moko bakongole telema oyo eza mboka na yo eza na armée moko te koki kolonga soki population etelemi nous sommes 100 millions de Congolais so biso nyonso tokiti na balabala nazoyebi soki eza na armée moko te kolonga biso courage na bakongolais courage na FRDC courage na bawazalendo bitumba oyo ezali ya biso tozali elongo na nzambe tokolonga yango nzambe apambola Congo. Because Rwanda can get that mineral to them easily. That's across the border. And the largest mine for those minerals in Buyer, just the reason that they are controlling. And in fact, they've been controlling it for a long time. So who are you handing over the memorandum to? If there's any handing over? So we're taking it to the parliament. Anybody highly ranked in the parliament can receive it, but we are addressing the memorandum to the South African government. Merci journaliste na biso ya Western Cape Carlos Image eza bino Charles Bissimo vice-président ya Mibec association à Cape Town tozopesa information qui concerne cette marche aujourd'hui. Les Congolais aujourd'hui, nous sommes très fâchés de la situation qui prévaut actuellement dans l'est du Congo. Goma est déjà sous la gouvernance de M23 et nous savons que ce sont des étrangers qui sont derrière les puppets of Nanga et tous ceux-là qui sont déjà là. Alors nous demandons tout simplement et nous venons dire tout haut la complicité des multinationales, de l'Union européenne qui est en train de supporter le Rwanda pour la chose qui est contre la volonté du peuple. Nous voulons aujourd'hui dénoncer cela à la face du monde et dire que enough is enough. Nous en avons assez. Aujourd'hui, le peuple est en train de donner sa parole. Notre opinion, c'est non à la pression rwandaise contre notre pays, non au régime sanguinaire de Kagame. Nanga, tu es congolais, mais les lots là qui se fassent d'ailleurs. Tu montres que tu es un étranger parce que tu ne peux pas, un Congolais ne peut pas vouloir souhaiter la mort de beaucoup de Congolais comme ça. Si les Congolais sont en train de mourir, c'est à cause de toi tu montres ta facette et tu acceptes que le Rwanda t'utilise comme un jouet. Mais aujourd'hui, la guerre finira. Mais où est-ce que tu vas vivre éternellement? Tu as déjà seulement une seule partie et c'est le Congo. Après la guerre, il y a la vie. Tu dois faire le choix. Tu dois faire le choix, Nanga. Aujourd'hui, la guerre va finir, mais après la guerre, Nanga doit vivre ensemble. Et c'est un danger pour ta famille, un danger pour la génération. Et ça, il y a karaté. Oh, génération Sikara. Les Congolais, les lotos bimi, on a encore réclamé principalement 3 points. 3 points principaux. Il y a les envers mon cannabis. Bazoya na badiscours oyo ya malamu na moi na butu bazopam Rwanda Congo mpe bazosapote bango bapille baboma bandeko na biso yango tozodekrie awa ya mibale tozali awa mpona kosapote tozali ya mibale tozali awa mpona kosapote ba FRDC na bawazalendo
ezali basoda na biso bazobunda na front mpo na défense ya mboka. Ya misatu ezali mpo topesa merci na République Sud-Africaine na basoda na bango oyo bandimi kobunda na ngambu na biso mpo na kodefendre mboka na biso contre complot ya baimpérialiste, contre complot ya communauté internationale. Alors biso tokotambola malema lemeti na parlement sud-africain et ça tombe bien que baza na session ya question débat et réponse kuna nde tokoremettre bango memo. Congolais nyonso tolongoli na badivergence badifférence tozala nango pro pouvoir contre pouvoir mais tosangani nanu mpo na patrie mère la RDC mpo totalisa na mokili ke biso bacongolais toza content te na makambo ya communauté internationale ezosala. Voilà, ingeta la lutte continue à Victoria Eseta ingeta la biso toyoka la biso binote bambila toyoka la biso binote ata bolobi tolongola nzela te po tolongola nzela bino boke longola Kagame na ba desara azosala na este bino bolongola Kagame te me boti na biso tolongola nzela nanga message nanga na tanda ete nanga PD basaka babisesa bango ya dumi ya na Kagame wana ba PD ya munene ya toyekaka mpona l'injustice oyo ya communauté internationale ezosala na kati ya Congo. Biso toza libanda tozomona makambo nyonso nde ezoleka awa na Afrique du Sud. Tomoni ba sud africain ndenge na SADC bapesi biso loboko basoutenir biso mpona M23 na Rwanda bazobundisa biso komba moko boye oyo ezaki mokili mobimba batelemi bazotala soki ezalaki na Palestine soki ezalaki na Ukraine balinga ba support mais ya biso bazo support biso te batiki biso moko na propre sort na biso toko ko se défendre mais alors que bitumbano bazo bundeza pona ba minéraux na biso bazo yiba ba minéraux na biso lelo ba smartphone lelo ba nene ba jeu ya bana ba biloko belé bazo sala ngona ba minéraux ya biso ya Congo yango bali ko support biso te balingi Congo e panzana e kabwana pona bango ba sepela mais mutu azobundisa biso ndeko na biso moko ya Afrique Paul Kagame yango toyekolakisa na communauté internationale ata batiki biso bana Congo tokobunda o tobunda na 98 koboma tokobomaki wana tokoboma bango lisusu tina suka tokotika te Congo kokabwana te Congo kozala toujours uni na makasi ya bana mboka Congo malgré tout ya Libano. Tu connais une question, pourquoi on a mis rouge? Ça veut dire quoi? Rouge ezolakisa ke toboyi c'est le fait. Président Tshisekedi toboyi c'est le fait. C'est le fait et au même biso na ba corps oyo ya ba mixage wana ba brassage tolingi biloko wana te na minute oyo po ba mona ke biso toza 120 millions plus toko vanda te na pays moko boza na soki na 12 millions de personnes ba bando bundisa biso pe balakisa biso ke baleki biso ya makasi baleki biso te tindela nanga message azo Holanda nanga azali bololé nanga azali bololé po ayebi makambu oyo soki lelo insécurité là na est ezali suite ya makambu oyo ba Rwanda bayaki nango na kati ya Congo soki lelo nanga azongi lisusu na Rwanda seke alingi makila ya bana Congo esopana ebele alors lokola aza besoin makila bana Congo esopana ya kokoma président na pays ni soki lelo a conquérir aye na Congo comme président place ni tokoboma ye tokokata ye mike tokoboma ye na stade banani nzamba pimela bomengo bane nzamba pimela bome oloba tokoloba na monoko oyo akanda tokobeta na masasi loba tokoloba na monoko oyo akanda tokobeta na masasi vraiment bandeko toye awa toza awa tona kanda ya Rwanda o Rwanda sala o Rwanda so bomba na est wana baba nyama te baza batu. Alors, le ministre Oyo, il y a encore même international, l'Union internationale, qui sont dans la Kanda. Comme la Kanda, rouge, là, c'est que ma belle Ezali. Alors, Nanga, Nanga, Yondo Zanabe, Akangayo, quand la tête, te reprendre, parce que Yom to créer qui désordre de Oyo. Tangu yo olobi ke non ndenge zala bo yom to chaki Félix na place wana yonde ozoya polo ngona Félix babi arbitre ngako yaba kenela bo arbitre akoma joueur donc to bloquer yondo zala kala mingi te to zala nzela pe biso to zala chez wana bo to zala ko kanga yo na si rozola na message on zala boda capital zone rouge yaba kenela patuna yo na yo nanga ndezana bo to ada ready pour la révolution.
tu arrêtes pour la révolution. Alors, tu rentres dans le moment où et pas Vital Caméré. Alors, please, ok, non, ok, non, voilà, c'est. Non, ok, là, tu l'union, c'est. Dans la zone rouge. Non, ok, non, bongo. Papa, là, si tu es banni, si tu as serre, alors, please, tu as appelé combien sont les Zalaki. Vous êtes infiltré. Ma vidéo à Lukuta, ma vidéo, il y a un coup de rebelle. Ceux qui te suivent à Cape Town, ouais, ça zone rouge. Combien sont les Zalaki. Bateau va descendre pour ma combat, ceux qui te suivent dans la vidéo, il y a Lukuta. Dans ma vidéo, ma message à Lukuta a été lu. Nanga ya zoati Kinshasa. Nanga okorate. Là je suis à nos suki wana. Tokolia yo, bapumbu na yo. Nanga ya zoati Kinshasa. Mama na yo. Ebembele nyama kufa. Mama na yo. Ayo sena Kinshasa. Izo tozo nsabangundi. Ozonga nde. Gagner Congo, ouais, ma belle la mission. Congo, ça Congo, donc quand tu connais Congo, la moto, on est là jusqu'à la fin. Et tu vas combattre jusqu'à la mort, donc tu vas combattre. Si nation, tant que beaucoup de choses à libérer, tu peux te tromper. Et beaucoup ça m'a sauvé, tout est à ma sola. Nanga c'est un aventure, ma copine n'a pas ça va y aller. Bis toi va congolais, peut te katamo. Nana ba moto nyonso aussi mamando. Kwa ko bunisa Congo pas au pouvoir na Congo, na support na ngai ata mukolo morte. Soki oza besoin de président, il y a 4 élections, à côté aux à la président. Mamando ko so ba bande kona biso na est, o ba famille na biso pe biso to pe so quoi. Et ça maté. Ingeta. Nanga au conseil à Kinshasa lobini. Nanga ozo Kinshasa. Nanga ozo Kinshasa. Azana. Alors on est aux aboyés, ngana été pour la marche pour la Tshisekedi. Na yé marche à Congo. Olandi parce que pour président ngopé auto Tchaki pela mutema aksibiso son. Donc tozana nous sikana to ça marche. Après ma campagne ya sima. Lelo na ende ko lobela ye. Ko pesa un message. Olandi. Pesa ka salonda. Donc pour na ngakutu na moni président obiso to betaki maboko. Obiso to votaki. Oyo biso pena to sepela ke ipolitika na mbakei. Mais ayeko kusapina biso son. Olandi azo travailler na ba Rwandais, ba généraux ba Rwandais. Olandi abibisi muyibi na prison a tiel président Sénat. Olandi donc biloko wana nyonso yango moni azoke ne chèque. Donc peuple congolais alingi été. Likolo na ye yango to susu. Tozana marche. Ponga na ye te pona sa marche pour la Tshisekedi. Olandi ayo sa marche pour Nanga zo Kinshasa. Nanga ya Kinshasa te. Eza na nga bakanga na bango ma première fois te. Eza première fois bazwa goma te. Goma bazwa na bango ba mesana na bango. Mais eza nesiko bilo mona oloba eza très important. Mon iso comme mama bele. Ya il faut to tika ba faire musoto ya radio pona mama bele. Pour to tika ba famille kuna. Tika ba famille na ko. Donc je comprends. Alors ça na oloba wa maso. Et puis là on a remarqué déjà que ce maman baba boye telemi. Communiquer dans l'église et puis ça m'a dit. Donc un mot faut bolo ba. Pasteur toi baba ya kapi. La population, il y a ba peuple na bango za bien. Mata yi wana ngeli. Toza pour la mboka. Yo bikaka un patriote solo blo rozanga te. On doit toka bola. Ikoteka lelo toboyi kosala te kosalela mboka te ko marcher pour na mboka na biso toboyi na Congo na biso toboyi nango. Kagame oliama. Kagame ituro oliama na macro. Nanga bezo Kinshasa. Nanga buzoba nanga sale logo te. Nanga yo ko sale logo te. Vous comprendre Congo eza mabela ba koko, eza mabela ba congolais. Bozela ba komona turo eyinda. Ala pema te nanga. Ala pema okoma Congo taza modi. Modi nanga. Biso ba mama to botaka bino to modir nanga. Batia ba congolais. Modi nanga tutamodi nanga. Nanga tia modi. Okotia komona bana te. Yo la keli o mabe. Yo parce que biso to botaka. Papa to zo bomara
bamama te tolakeli yo biso bamama tomosiri yo te okotiala kolonga te okotiala mpe kozala président na Congo te tolingi yo te Kagame dekila mokonzi tomoni yo awa mwa emo na yo toye mpona kosoutenir pays eza likambo ya mabele mboka na biso mutu moko ta kobotola biso donc on est là on est prêt à mourir pour notre pays nanga message moko na nanga yo nanga ondimi rwandais akolonize yo nanga yo lingi rwanda akolonize yo nanga okokufa mboka wana batrahiraka ngo te c'est notre mabele eza terre na biso nanga okozwama mpe okoliama nzambe ya kongo akotikaka kongo te eza likambo ya mabele eza likambo ya mabele na biso Kagame akosala eloko moko te torekipere nyonso toza nsima ya FARDC biso makoki ezali tokorekipere mboka na biso nyonso Kagame azosala eloko moko te bamindele wana bakosala eloko te makoki ezala mboka na biso Yo de la mama, DRC a serré Rwanda. Yo de la mama, oh binoño so bloqué bango. Yo de la mama, oh ngaimwana, ngaimwana, oh bloqué bango. Beta bango, beta masoda, binoño so bloqué bango. Of Kagame in the world. He's a killer, he's a murderer, he's attacking Congo each and every day in a single second. Kagame must go.
nalobi tozokufela mpona kongo na biso mabele ya mboka biso toza bavictime oyo toviva bakere oyo na Goma tokima na banona 4 wana tokima tokufela bandeko toza na kanda yango tolobi la patrie ou la mort mpo ndenge eza we Kagame asi aboma biso tokoki kotika lisusu te la patrie ou la mort. Demandons sans ambition immédiate. Nous demandons venez voir. I can finish you, only me. Kagame, you are nothing to me. You are like a small boy. I'm gonna finish you, me. Kagame must follow. For a good message for Corneille Nangaa, if you are a true Congolese, why are you killing other Congolese there? So, be careful. Nous sommes au Parlement sud-africain. Ici, quand on dépose le mot dans le Pour la parti politique, Songolo Fakala. Pour la politicien, Songolo Fakala. Tozalina, la communauté, nous sommes se réunir à Awa. Tozalina, la communauté congolaise. Tozalina, l'organisation, ONG Tosangani Awa. Tosengi, la leader, il y a la plateforme, nous sommes Wana. Boya, avant de passer message, mon briefing, na gouvernement sud-africain. Trop, enough is enough. Bako continuer kobomaka bakongolais te po infiltration ezakaka Rwanda te ezali na bamembre ya gouvernement na biso baprésident ya baorganisation DCWC opération blessing IFF baorganisation nyonso oyo bazali na représentation tosengi bino bokutana 2-3 minutes bosala briefing oyo tokopesa message na gouvernement sud-africain. Thank you very much. I would like to thank the South African government and the President Ramaphosa for helping the Congolese people. Today we are here to tell the
South African government and the population of South Africa that we don't want the war in the east of DRC. We want peace in the east of DRC. So we recommend Kagame as a puppet of the European Union to stop the war in the east of DRC. Yes. We want peace. Everybody who wants our mineral must come negotiate in the proper way so that we can win that. Come on, yeah! Thank you very much. Hello. Today we are gathered here at Cape Town Parliament because we are angry. Yeah. People are being killed in Congo. Yeah. We thank South Africa for supporting us. Yeah. We are here to march. We want Kagame to stop. He must leave our country. Yeah. Thank you, South Africa, for the support. Yes. We will. We are here. Everyone saw how the Rwandan military has killed the people in Congo. And the international community does not say anything. It does not sanction Rwanda. Because they are corrupt. Everything. So, we are here to propose to the South African government for their support to Congolese and the Congolese army. And we are asking, as they did for Palestine, we have to send Kagame and the Rwandan military officials to the ICC. They must get the sanction. Rwanda must be sanctioned. From today, we ask for the international criminal court to sanction Rwanda and arrest President Kagame is a killer. I am from the east of DRC Congo. I'll be reading this memorandum on behalf of all Congolese communities living in Western Cape Province, South Africa. To the government of South Africa, complete, the DRC Embassy in South Africa, the Parliament of the Republic of South Africa, the African Union, the SADC, the EAC, the American Embassy in South Africa, the French Embassy in South Africa, the UK Embassy in South Africa, the European Union, and the ICC. Subject: condemnation and denunciation of Rwandan military presence in the DRC, killing of Congolese citizens and looting of resources. We, the Congolese communities residing in South Africa and representing the diverse provinces of the Democratic Republic of the Congo, submit this memorandum to strongly condemn the ongoing military aggression and violence threatening the territorial integrity of the Congolese people, caused by the continuing presence of the Rwandan Defense Forces, RDF, and affiliated armed groups, including M23 and AFC, on Congolese soil. Our position is informed by our collective experience, which gives us a deep understanding of our nation's history and a profound appreciation of its identity and long-standing tradition of peace and coexistence between its diverse people. The DRC is home to over 250 distinct ethnic groups, all of which have lived together in harmony, where no group is considered either a minority or majority. Denunciation and condemnation of the Rwandan military presence and human rights violations, which unequivocally condemn the ongoing presence of the Rwandan military forces, RDF, and the armed groups M23 and AFC in the DRC. These forces have committed the following atrocities: engaged in the killing of innocent Congolese citizens, systematically looted the DRC's mineral resources, including coltan and gold, disrupted the sovereignty and territorial integrity of the DRC, rebuttals to claim of marginalization of Congolese Tutsis, reject the false and unfounded narrative that the Congolese Banyamulenge Tutsi face systemic marginalization. Historical records clearly show that the Banyamulenge have been well integrated into Congolese society, holding significant positions in the government and military throughout the nation's history. Full examples include under President Joseph Kasavubu, Marcel Busukilo, Minister of Commerce, Joseph Mikulu, President of the National Assembly, Lowe of House of Parliament, Cyprien Rwakabuka, Minister of Finance of the Kivu government, Jean Reka, Minister of Education of the Kivu government. Under President Mobutu Sese Seko, Bisengimana Rema, Head of the Office of Presidency.
under President Dore Deseri Kabila, Leonard Kinya Munyahanga, Governor of North Izima Karaha, Minister of Foreign Affairs, Auguste Kamara Rakarika, Minister of Education, Moise Nyarugabo Mohizi Mugeo, Minister of Economy, under President Joseph Kabila, Azarias Ribera, Vice President of the country, Moise Nyarugabo, Minister of Economy, under President Felix Tshisekedi, Alexis Isaru Muguni, Minister of Infrastructure and Public Works. In the Congolese army, the Banyamulenge community has produced the largest number of senior officers compared to any other group. Currently, Lieutenant General Pacific Masunzu Banyamulenge is a commander of the 3rd Defense Zone, which covers multiple provinces, including North and South Kivu, Bawele, Boele, Chopo, Nyema, and Kuri. Condemnation of media misrepresentation and external interference. We strongly condemn the misleading narratives circulated by certain international media and political figures, including former South African President Thabo Mbeki. These only serve to distort historical facts and justify the ongoing presence, aggression in the DRC. The true root of the conflict lies in the illegal extraction of the DRC's vast national resources by foreign-backed militias and not fabricated ethnic tensions. Rwanda's involvement in the DRC is well documented. In 1997, President Kagame openly admitted to orchestrating the war in the DRC, where Rwandan forces trained and armed Congolese Tutsis to ignite rebellion. This same strategy is now being employed by the RDF, M23, and support. Our demands for immediate action. Given the ongoing crisis, we urgently demand the following: immediate withdrawal of Rwandan Defense Forces, RDF, from Congolese soil. Accountability for war crimes committed by the RDF, M23 and AFC, including the killing of Congolese civilians and UN peacekeepers in Burundi. An end to the genocide of Congolese citizens with stronger action from the international community. Decisive action by the United Nations to address Rwanda's aggression, moving beyond mere reports and condemnations. An immediate ban on Rwanda's participation in UN peacekeeping missions. A global ban on the illegal extraction of minerals from the DRC and the exportation through Rwanda. An end to military support for Rwanda from the United States, United Kingdom, France, and the European Union, and acknowledgement of a complicity in the ongoing violence. The launch of investigations by the International Criminal Court, ICC, into crimes against humanity in the DRC. Urgent intervention by the African Union, preventing further failures as seen in Libya and Sudan. Increased vigilance and cooperation between Congolese communities in South Africa and local authorities, including the reporting of suspicious activities to the South African police services. In conclusion, the Congolese people have endured suffering due to external interference, exploitation, and aggression for far too long. We call upon all relevant authorities to act swiftly and decisively to and restore peace, justice, and sovereignty to the DRC. We stand united with our FRADC forces and our compatriots in the DRC and across the world in demanding justice and lasting peace for our country. Ne jamais trahir le Congo. Signed at Cape Town on the 7th day of February 2025 by the President of the DCWC and the President of America. Ingeta! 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 Yeah, I mean, we've got the second request that we are asking for the Parliament. If it's possible, we are asking to His Excellency Mr. Cyril Ramaphosa to allow all Congolese soldiers, anybody, to volunteer to get a military training in South Africa, so we can go back home and fight. We are ready. Please, we need to get military training in South Africa. Ready to join NDF. Go there, fight for our own. Yes, we are going to organize us. We are sending, but give we us need uniform to get military training here. Weapons. We are ready. That is our second request. Thank you. Thank you so much. Just to introduce myself first, I am Masubule Nekaso,
I'm the Secretary to the National Assembly. I am taking this memorandum, and thank you so much. I have taken note of the issues that you have raised. This memorandum will be delivered to the Speaker of the National Assembly, who will then study it and decide how best to process the matter. And we just want to assure you that our Parliament is a responsive Parliament. So the matters raised, the Speaker will obviously apply mind and decide how the matters should be processed. A lot of these may reside within the executive, but it will be Speaker's decision to take how to deal with them. Thank you so much. Dia menacé, bazo renforcer Rwanda, bazo support Rwanda, pour Rwanda ibanda ko boma, ibanda ko pied, ba richesse na biso. Ne yango to décrier yango na memo na biso. Ya mibale to support ba FRDC na ba wazalendo baza ba soda na biso, bazo bunda na ngamu na biso pour la défense ya mboka na biso ya peuple congolais nyonso. Ya misatu ezalaki pona ko remercier Afrique du Sud pona ndenge babundi na ngamu na biso, tozana bango na SADC na amour na bango ya ubuntu e biso toke na principe koloba ke na tango pasi nde bayebaka moninga bato na bango bakufi nde toremercier bango. Mais eloko moko toye ko recadrer histoire na bapoliticien oyo bazoloba histoire ya lokuta mpona Congo. Bango bayoki koyoka me bayoki yango na ndenge ya mabe. Biso moko bakongolais nde toyebi histoire na biso nde toye ko recadrer bango. Bazo sala soi-disant communauté ba Nyamulenge bazo kosondire to bengana bango te. Depuis histoire na biso bazalaka wana bazalaka ba fonction minene basumaka ba responsable na bango. Mais bazo songo net esquisse que to bengana bango te. Makanisi na bango makamu na bango eza côté mususu ya ba minere na biso bazo bimelango côté mususu. Yango te ko recadrer histoire na ba politiciens ya ba pays international nyonso bazo loba lokuta biso moko ba congolais to ko lobango. To yawa na parlement sud-africain. Bien que tu continues mémoire, mais tu nango na ambassade ba pays européens nyonso la communauté internationale nyonso wana. Muto a recevoir mémo, ezali secrétaire ya président ya parlement ya Afrique du Sud. A akise réception a yebisi biso akokomisa ngo na président pe bakosala ngo na session. Biso pe tokosala follow up, tokosala suivi nango to yeba ndenge nini ezokende. Bon, request moko demande moko esalemaki na full na masse basengi ke Afrique du Sud ba meka ko aider ba congolais baza ba soda ba so formation o biso moko to no bunda pona mboka na biso ata ba ko aider biso mais biso moko to zonga nan pona mboka na biso message au gouvernement na biso boyoka mettez aussi les moyens. Il y a des réservistes partout, on a besoin de rentrer et to bunda pona mboka na biso biso moko bien que l'isel c'est ko ya mais biso moko to bunda. La lutte continue à Ingeta. Bon, aujourd'hui, nous disons merci tout simplement à toute la communauté congolaise vivant dans la diaspora, ici dans la province de Cape Town. Et nous disons merci à tout le monde qui a laissé ses occupations pour Nakoya Awa. Tunasema aksanti sana kwa Kongomani wote. Tunasema aksanti sana kwa communauté yetu ya Kongolais wanaishi hapa Western Cape, à Cape Town. Hii kutoka umanyumba na kukuya hapa, ça montre vraiment que nous sommes des patriotes. Nous sommes venus déposer notre mémo pour dire non à la complicité de la communauté internationale, pour dire non à la guerre qui nous a été imposée par le M23, supporté par les militaires du pays du Rwanda avec le régime sanguinaire de Paul Kagame. Nous sommes venus dire non, nous devons conserver nos acquis. Nos minéraux que Dieu nous a donnés, c'est pour les Congolais et nous devons en jouir. Aujourd'hui, ça a marqué l'histoire de notre vie parce que la communauté internationale voit et le peuple sud-africain ont entendu nos cris d'alarme. Aujourd'hui, nous disons merci vraiment à tous ceux-là qui nous ont accompagnés. Et aujourd'hui, nous commençons une nouvelle vie, nous commençons une nouvelle lutte. Et le mercenaire de Kagame, les marionnettes de Nanga et tous ceux-là qui les accompagnent, le Willingoma, le Bertrand Bissimois, nous leur disons tout simplement qu'après la guerre, il y a la vie. Et nous nous connaissons. Nous sommes de l'Est, nous avons vécu ces événements, nous savons que nous avons perdu beaucoup de membres de nos familles. Il y a des familles qui sont écroulées à cause de ces fléaux de guerre. Mais lorsqu'il y aura la paix, il y a des gens qui vont fuir, vont chercher notre pays parce qu'ils ont été des marionnettes de Paul Kagame, les marionnettes des Occidentaux. Et aujourd'hui, nous disons non.
Les Congolais s'est réalisé que nous sommes un. Que tu sois Moulouba, Mungala, Mouswahili, Moukongo, nous sommes un seul peuple. Une seule voix s'est fait entendre ici à Cape Town devant le Parlement sud-africain que nous avons besoin de la paix dans l'Est du Congo. Nous voulons que l'ennemi soit bouté hors d'état de nuire de tous les territoires de la RDC et que la loi soit appliquée et que les règles soient mises en jeu et que les Congolais retrouvent leur paix, leur dignité plus qu'à jamais. Aluta continua. Bandeko, oyo eza communauté congolaise ya Cape Town. Tozalaki vraiment ya kotelema lelo makasi mpona situation ezoleka na este ya mboka. Toyaki awa tomarche kobanda kote tobandaki ti toye na parlement ya Cape Town awa tokoti memorandum memo ekoti awa na parlement ya Cape Town. Ezalaki façon na biso ya kotelema mpona likambo oyo ya este na ndenge na biso mpe totie baeffort oyo biso totie ta na biso totie bandeko nyonso ya Goma boyebake boza bino moko te toza elongo biso nyonso malgré toza na kwe na suka ya mboka toza wana mpona mboka eza likambo ya mabele boza kuna biso toza na ebandeli ya mokili mais toza wana toza na bino ensemble. En tout cas, merci beaucoup. Peuple congolais, la mouka zala rotelema. Makambo eza ya ndenge mouka. Toza la rotelema to la mouka. Merci beaucoup. Nanga ngomenge colonel te pour la remercier en pouvoir révéler. Nanga oza idiote. Nanga oza yo massa pousse. Nanga oza mayele te. Nanga pouvoir yo zaki ozalaki oyo sasa ki élection président ya Seni. Mais pourquoi nanga exemple yo kopesa bana oya biso balete ya biso bana na yo exemple yo kopesa wana kopoma population sanga na Rwanda wana koteka mboka na yo Rwanda Félix Akoleka ena na kunanga Félix Akoleka nanga Félix Akoleka okopa Congo kotikala okopa nanga please vraiment plus soko za congolais wa makila ya Congo sala pa na yo nanga se retirer na groupe wana senga pardon na communauté congolaise na bandeko na yo eloko yo osali mabe merci beaucoup ya ba maître nyo surtout et c'est que yo représentant na bango Nzambe balobi les grands journalistes ngongo ya Cape Town mingi koloba te tozalaki awa na makambo ya mboka na makambo ya Congo balobi tokowa pone kolo rendez-vous eza le 16 février tokutana na Goodwood mpona makambo ya mboka babanderole ezali mingi akoloba te les grands journalistes présence nde eleki nyonso tokufa mpona Congo rendez-vous le 16 tokutana le 16